baninga tangwa kokie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie papi gene tolobe la vie coin si coin moto teo tolobe la vie kuna balobi nini kuna balobi nini Abalobinini. Veut dire tolobé la vie. Papi gène. Papi gène tolobé la vie. Papi gène tolobé la vie. Bonjour, bonsoir. Tout dépend de l'heure avec laquelle vous me recevez devant vos écrans. Alors, bienvenue sur www.tolobelavie.com des Papi Gène. Avant de commencer, je vous demande de vous abonner d'abord. Ceux qui ne sont pas encore abonnés, abonnez-vous sur Tolobé la vie. Partagez l'émission et surtout n'oubliez pas de liker. Alors, Balobi, Tolobé la vie, c'est de la qualité. Tolobé la vie, c'est la qualité, c'est l'actualité, l'exclusivité, le travail et le respect. Balobi, na Tolobé la vie, bisoto kotaka penza. Touyara te ba blablabla. Touyara to mimela abino ba info sur. Donc bah info ya source où ils a vraiment dans quatre sources ya onde te ya kapo to yebi sabino to informé bino exacte parce que biso toza liboso na bino pona ko informé bino to yebi mingi ko le kabino non to après na ka toujours to aura toujours to partager na bino poto me ka ko discuter to yeba nini oyo to ki ko sala alors ko za les sengo mingi ba o pe bazan na besoin ya ko tia moi commentaire ba ko manasser bo expliquer biso ce qui makam na zolo ba iza malamu to iza mabe. Alors, merci na balandinyos au balandarabiso. Balobi, na tolobé la vie, vous allez suivre de l'actualité politique, musicale, culturelle et l'actualité d'approche. Maramounios au kande na utu koloba, ou nyos zo le kanambouka. Surtout, na communauté na biso congolaise, ma kambo ezo le ka vraiment, ezo pe sa biso pas si mingi. Ezo pe sa passe mingi na mboka bapaya bisika tozali ezo sunga biso vraiment te yango moni to yaka toujours pona ko partager ba idée to meka ko solola to ye ba eloko ni to ki ko sala moi to lini to ki ko pesa na parce que balobi mai etambola yango moko ebunga nzela et merci beaucoup pour commencer na zo pe sa grand frère na ngai propre babi ye moko ya wili sionga grand frère propre chabwala babio déjà yaya ya mutema alors merci na le patron de Tolobé la vie papi Gené ou apesinga espace pour na ko leka na émission ngai alors lelo na yelibino émission na yelibino lelo ezali ndeko moko ya mwasi ya benga kinga ndeko abengi ngai ya apesinga yi lisolo na ye ezo pesa passe mingi na mutema vraiment eza passe ndeko leli aleli makasi na likambo oyo ekomelie ndeko yebisinga lobi aza mlipasa aza lipasa na ye akufa atikela ye mwana ya 6 ans abokola mwana ye moko ya botaki na nte après mwana tango ye kokoma na 10 ans aye kokutana na ndeko mobali moko mobali o bazana ye papa ya bana na ye ba ye kobota bana mibali ça fait 9 ans bazana mbali na ye et ye mutu azwa mwana wana abokola ye mwana ya lipasa na ye chose grave tango lipasa na ye azokufa en fait tango lipasa na ye azwa zemi atikala koyebisa bango papa ya mwana wana te mwana yebi papa na ye te bango pe bayebi papa ya mwana te tindenga kenda ye kokufa mwana kokisa ye 6 ans donc ça fait que mwana wana tindenga za wana ayebi mama na ye bien te en fait mama na ye ayebi ye ezalaka lipasa ya mama na ye et puis papa mobokoli papa wana oyo ya bandeko na ye ye azwaka ye pe kaka neti papa na ye. Alors, likambo epesi biso pasi, chose grave eza nini. Eza que papa wana nzoka akoma kobima na mwana ya ndeko ya mwasi na ofet na obenga mwana ye. Mama ye bakate, baza wana, bagataka mwana ngo telma, mwana zatalaka mwana etike et tout, bagataka mwana wana tro, mobali na ye alingaki mwana wana makasi po na ye azomona, akantia ke bon, mobali nanga kutinga na mwana ngai,
yango alingiye azalaka na ye des cadeaux, des choses, des trucs et tout. Et la petite, elle est trop capricieuse. Alobi mwana wana azalaka na ba caprice mingi. Alors la mukaju mususu alobi a olia na ye biloko anda kute bika bana poto nde bazalaka ki netam sou McDo, KFC ba. En tout cas biloko anda ko alinga ango trote. Et papa wana vraiment se soumettait na ba caprice ya mwana wana à tout moment. Alors maman bande ko mona kaka ah papa mbali nanga na zui alingi mwana nga mingi et tout et tout. Or qu'il y avait intérêt moko ezaki pembeni wana bande ko nanga ezo pesa pasi. Ngato na oka ki lisolo wana vraiment e chokenga e chokenga e chokenga makasi naza ko mituna vraiment où allons-nous bande ko mibali vraiment to sala confiance sous na nani. Qu'est-ce qui s'est passé loko nini sali? Mwana azalaka na ndako bavandaka na mwana bana ya poto kande abi mama bana ya poto ndeza la mwana soka uchi classe ya azana chambre na ye abi l'état est pesa nganda kuna bota bana mi baina kuma na bana mi satu l'état pesa nganda ku ya 3 chambres na zalaka wana parce que nazana na bota fille moko na garçon moko et la fille loko bana na mike mike bazami ke ba pesa bango chambre moko mwana na mkulu azana chambre na ye ngapi nazana chambre na ngana papa kande tuzalaka papa sala musala pokwa abandaka 14h azongaka 23h akomanda ko ba minuit parfois 1h ngala sala nanga na moyi et ko sala que mwana tozaka na ndaku mwana zala na ka na chambre comme d'habitude soka uti classe aye akoti na ye ba na biso nde bazalaka tantôt zana ba camarade na ye tantôt zana na chambre tout et tout je ne sais pas nazoye baté na omona nde na obanda ko tuna te nazoye baté nzoka mwana tininga zala wana mwana se retrouver na zemi ya 4 mois. Moi, j'ai déjà il y a 4 mois. Moi, j'ai raté. Asseignaka normalement comme il faut. Et au sein d'un niveau il y a 4 mois, moi, j'ai dit que ça malaise, que ça a été et tout et tout. Azu moi na kena na hôpital, ba komi na hôpital hôpital. Ah, mais moi, nous, nous sommes bien entendus, nous sommes conda kakabo et tout et tout. Moi, j'ai mon copain qui était avec aussi retrouvé que asana zemi il y a 4 mois. Zemi il y a 4 mois, obi raté, ozalaranda ku et tout classe ndako. Zemi il y a nani. Parce que moi, j'ai conquis déjà 19 ans. Zemi, il y a nani. Moi, j'ai joué, je n'ai pas battu. Ah, Seigneur. Et j'ai la passe. Et j'ai la passe, na mibali, na biso, na bandeko, na biso, na mibali. Vraiment, na ebite. Ce qui t'a joué, nini, est-ce que ça kindoki? Est-ce que ça normal? Est-ce que ça possible? Parce que moi, na wana azandeko, ya bano, ya yo. Na moi menace et tout et tout ko banga parce que moi na yebi famille mususu tetala kaka yebi mama na ye wana ba mama na ba botaka ba ngomi ba leye na lipasa na ye na koko na bango ndinga tikala na Kinshasa donc ye vi na famille na ye zaka ka mama wana ayi ko bisa mama na ye non maman zemi eza ya papa c'est un choc hein? C'est un choc nga moti na olo bana bino boye o mwende na zo ba bona olenga parce que ezo lekela ngai. La fille m'appelle et zana ndeko na ye ndeko na yango asa uta ko benga ngai pona ba emission mususu na salaka malheureusement emission mususu le karaté aib singa lobi ndeko na ngai na mulanda ka yo na ba emission na mususu salaka alors no singa na yo mekana ko lobena na sala nini na boya libala na benga na mwana ba conseil na bino peut-être ekwi ko sunga la femme elle est perdue ndeko moi si aza perdue azo yebate abanda wapi akende wapi asala nini ezo pesa pasi c'est un choc ezo dire papa enceinte propre moi anaye parce que moi j'appelle ça eza moi anaye po bana oyo ya boti na mwasi wana baza bana baza makila moko na mwana wana oyo ya enceinte parce que mama ya mwana wana azali pasa ya mwasi naye alors bande ko nanga botolo banano et moko poto bokoma ko condamné basi bazama be to boite la majorité basi pe ebele bazama kama be mais est-ce que vous acceptez aussi que les hommes aussi binonde bozo sala ke basi bakoma mabe est-ce que bozo mona te ke bo pesa biso pasi est-ce que makambo o penza o mibali basala rango na biso basi na bana biso parfois na ba mama na biso est-ce que biso basi to ko sala rango vraiment na ba papa na bino bina ba na bino ke ngai mama mwasi na oya ndaku na vani na onda ndaku na romo bimana mwana yo ubi na komiko bimana papa na yo
est-ce que biloko wana vraiment sont totali na réalité pensa totali to ya ba makambo o esalamaka na kota ba papa na kota ba mama, est-ce que vous ne trouvez pas que les papas vous exagérez aussi, bozo blessé bozo zokisa bozo pesa passi sko boye bisanga biloko ya boye tok banda wapi tok suka wapi. Tu as un wapi chiko yo yebisanga nanu mafutol mobala libala babi yonde mikolo yo, donc mikolo yo yonde babi yeo yo mère azolo ba yeo yo mikolo yo yebisanga nanu, est-ce que makambo ndenge ezokende biso basi to pesa bino mibali confiance ou bien to pesa te, parce que na poto awa e koma kaka basi bazama be basi basali boy basi bazongi si boy. Oui, toyebi tondimi basi bandimi ke mabe ezo ute pa na bango baza mabe bazolinga ko sala boye na boye tout et tout, mais les choses qui se passent babiloko o ezo ko maboye bisanga mwasi o akozana confiance en bal na eli susu sko atie trouble na famille entre ye na mwana la fille la petite la pauvre na que cette femme là sko akaboli mwana na kobota ma akobenga mama na ye nani koko mambanda bandi kuna ngai babilo msusu tan totala ngo ngai mwasi wana akoki même pas donc azo expliquer ngai akolela na bisi mama kata na ebinga monde na osala ngo mama ka abi ndeko na ngana za na suki ya kolela mutema pasi ndeko benginga abi mama na benga na video kotanga kombo na ngate apesinga kombo na ville place azali tout abi na ebite na suki mobalo yanga papa bana ngato sali na ye 9 ans toboti na ebana mibale mwana ya 7 ans na mwana ya 5 ans na sa nini obalo ya bominga na sala nini mibali to sala rabino nini to sala bino nini. Moi j'ai dit toujours hein, moi si po abanda ko sala mobali mabe il faut mobali wana lekisa, je m'excuse ezalara pas si moi so ya lingi penza. Moi, je suis allé à la maison. Je suis allé à la maison. C'est difficile. Je suis allé à la maison. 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 Papa, je suis allé à la maison. Mais mi bala ko sala pe yake amon na zo simba na ete mais azo luka forcer a osala mabe moko kote moko boy mais azo continue toujours na mwasi wana, donc ba azo sala mabe libanda mais azo flatter toujours azo continue na mwasi wana neti bolingo ezali bosa ki tokote tromper na musika sa na maka musika eza na problème te ole ya ko tromper mwasi na ona katia ndako na mwana yo o apporte nini bénédiction, l'ipamboli avancement na vie ou bien oyé na inceste na katia foyer na yo. Est-ce que bano ya yo moko baza makila ya ba ya mwana wana? Est-ce que oyé bi danger ni notie bango? Parce que balobi masumu o to salara e futa marati na 4e génération. Nyoso to salara e futa maranasé. Et quand tu faisais ça à cette pauvre fille, est-ce que tu as pensé à ta fille? Est-ce qu'on canisse même ou imagine au bout qu'il y a souci à moi na yo? Parce que au bout tapeté na vie, bana na ezaka mi balé wana oyo boti na moi si wana. Est-ce qu'on yebisanga? Est-ce que tu as pensé à tes enfants? Bande ko na ngai. Bande ko na ngai mi bali to mi sosola quand même. Toti ka nan marambo ezalara basi bazama be basi bazama be basi bazama be oui. Mais mettons aussi faisons aussi la part des choses. Tout ce que je pense bien, c'est que je suis en train de faire part des choses. Et ça, c'est parce que je suis en train de faire part de mes parce que je suis en train de faire part de mes enfants. Tout ce que je pense bien, c'est que je suis en train de faire bien. Est-ce que je suis en train de faire bien? Je suis en train de faire bien. Est-ce que je suis condamné moi aussi? Tout ce que je pense bien, c'est que je suis en train de faire bien. Est-ce que je suis en train de faire bien? Moi si oh peut-être azam mouté ma madame tazana maîtrise té oh boka ke moi si on a boma ki mbali moi si on a sopela ki mbali ma ya moto moi si on a sala ki boye, est-ce que vous savez eloko nini ya koni na kati na ye
nakatia mwana nakatia mwasine et puis nakatia bana ye parce que mwana wana aza ndeko ya bana na yo. Tu n'as même pas pensé à ça. Parce que mwana ya kobota mawana akobenga bana yo banani cousine yaya tantine bandeko na ngai ndeka na senga ndeka na lubaka to mekara vraiment to zaraba humain na ebité so ki poto e komisa mituna biso ndeni ngana lubana poto awa 70% batu mitu edoka hein 70% batu na poto to réfléchissera bien té mama gambo e salama na poto na ebité na Afrique na je sais pas e koki o salama lango mais poto eleki likambo ya boue likambo ya boue epesi pasi jise Congo na kati ya Valencia biloko ya boue yo lobi nini ye mungo mungwande ige bisiko zali bambote na yo babili kambo mibali bino soto na sengi kutu basi balobate mibali nan entre bino na bino mibali ya fatu babili grand couturier ya mboko na kati ya Paris lobelanga katelanga na likambo babi maître Chouben motema ya Clarisse marambo ndengo penza yebisanga yaya est-ce que bino bo trouver ngwe za ndenge nini babi Alpha Loufouakien da vient nangai le brésilien. Li kambo ya modelo ya motindo yo. Ezo pe sa passi. Alors merci na bande konyoso balanda rabiso. Toza na te poto ben da rabino ba emission milai poto ezana marambo ebele. Mutu na mutaza na batan na ye o ya atiaki asali po ya bike ero na 20 amso na ope manala nda mo emission 10 15 minutes 20 minutes e koki ezate ke to ya wana po likambo moko to banda olobela ka ngoti pendant 1 heure du temps comment non mais na sengi bino quand même bande ko na ngai bande ko mibali bo mekana ko changer parce que a l'euro nde to okendela mibali kande na loba mibali bo utika la bino moko basi ba utika la bango moko Eza nango bien koza la seule eza bien mutoro dérangé azate osa makam na ndengo lingi ha mais to mona ba conséquence nango ba inconvénient peza ebele hein tango ola na butu likamba butu tango ekoma osa ndeni oza na besoin mutu moko tango zo mi beto za ko mi beto oza na besoin ta mutu moko pousana a pe certaine fils ke ma ya pamba ou bien zo ta téléphone a benga ta sa père pompier mais awa ezala haka tango mutu za ko mi beta tellement mabele ka biso na mitema tango za ko mi beto zo bundana olena zo téléphone a benga sa père pompier na zina nga téléphone na ko mi ko filmer yo na accompagner yo pourquoi parce que mitema ba pota eza mingi to lingi ko mizo ki sana trop ba passe leki et puis nga mambo ebele na bandeko mona ona ndo zolongo choc on dirait et amakam na ngamo mais tellement la vandi na moni réalité potongo donc ba choc tellement ekoti mingi okomo mesana komo mona makam susu neti normal alors que c'est pas normal Et nous allons passer, ils ont payé sa passe. Si tu dis mal, la bicyclo za papa l'engage, ils m'ont pas dit sango. Ils ont payé sa passe. Babi ma kamoyo, ton mécanal, bien mi bali, bon mécanal qu'on changer les hommes, changer. Bon mécanal nous collinga, bisous dans l'engagement solo. Pourquoi vous êtes des hypocrites? Pourquoi vous nous tuez? Vous torturez bisous, vous êtes bon ma bisous. Qui te rote? Biso to linga bino na ndenga solo to linga bino muta bote lio bana kene no ata musika sana ata na voisine sana ata na camarade aza na famille na ngate to kabwana biso kene ata na voisine kene ata na muninga muziki mais osala ngona propre mwana ya ngai o traumatiser na mwa sina yo o traumatiser mwana wana o traumatiser bano ya yo j'espère que yo moko pe oza traumatiser parce que un homme qui réfléchit mutu normal ou azana ba organe nyoso tu ya nzoto je ne pense pas que tango sa li kamba boy tango osala ngona nkuku ozaka même tranquille mais soke bimi boy je ne pense pas que place yoza oza même tranquille parce que tango moi ça moi na lobaki likambwana
Si si ko ozongi na nda kute OK bando bimaki likambo ngindi OK libela même musala ozo kenete parce que t'as peur que moi sina yo akirulukona musala donc ozali olimwe maintenant bano ya yo sikoyo est-ce que t'as pensé est-ce que kanisi bana wana au blessé combien de personnes ezapasi pe mawa alors non singa na bino bande ko nyoso tout o bazola ndanga merci pour na patience na bino merci na ndenge bovandi bolandi bis émission na ngati ko koma na ona suka vraiment na sepeli mingi bisika bozali botika malamu nde tokutani liso baninga tangwe kokie papi gene tolo bela vie papi gene tolo bela vie papi gene tolo bela vie Coin si coin, moto teo, tolo be la vie. Kuna balobinini, ah balobinini. Veut dire, tolo be la vie, papi gene, tolo be la vie.